Papa nzoto zali malamu te nsingi mabondi ni tobosa na yete bisika pe tokotenda banda kotaela mabondi te e na bongo tokobenga mama Nancy Mayemba aleka liboso na ntina ya mabondi ni pe tokobenga mama Longi Mamebose aleka na ntina ya mabondi ni pe papa pasteur alenge ya kosisa mabondi ni mabondi ni mikuse esilute ngomeke